tango abelaki malade kangaki makasi maman Jeannette akendaki komona ye abondelaki mpona ye kasi maman Jeannette alobaki eloko moko ezalaki très profond okoki koloba nini mama na ngai amemi biso na bobungi to azongisi biso na trouble moko eza place wana avant namona prophète Jeannette ake kuna ntango nayoki pasteur Guy Mario azobela te tomonaka na bareseau sociaux nalali na butu na vision nazomona pasteur Guy Mario azokende nzela ezalaki mibale me apesi mokongo aleki nga bandi kokende deja oyo abandaki kokende namoni nzela ezalaki moko ezalaki na gauche moko ezalaki na droite mais ye abandi kokende akomi deja mosika dans la vision oyo nga namonaki selon nga mosala nzambe mais bato oyo bayaki mpona kosunga ye nde bayaki kozwa esprit na ye bozali ebele bozotala biso liboso ya baetando na bino ya ike nayebi ke bosepeli ntango bomoni lisusu ngai ndeko na bino mowumbu na bino bwabukasa liboso na bino pamba te mosala oyo bino bopesa ngai nasalelaka bino na Siaramboyo TV yango wana nazosala kaka lelo tozali vraiment na masolo mingi tokosolola naza sir bokomona lisusu mama Siaramboyo comme tosengaki lisusu mpo nayebi ke makambo oyo tosalaki na descente bato ebele babengaki balobaki toyamba mama Siara bapesaki mpe mituna okokotuna ye lelo kasi lokola bomesano tokoki kokende mbala moko te kotuna mama motuna bozwa lisusu témoignage ya moko ya bato oyo nzambe asalela na nzela ya mosali na ye mama Siaramboyo boyoka témoignage sans plus tarder pesa biso image Montréal. Bonjour Bananzambe, bonjour, ça dépend de Ernest Bozali, Ezangai, Sœur Miradi, Nazana Canada, na Winnipeg, na ekotato la monene ya Nzambe, oya mama mboyo, oya sali po nangai, yango na ekoyokisa Satana soni, na makambo oya ngaki, oya asala na vie nangai erate. Nazalaki na hôpital bandeko na ngai nayaki kobota pasa kobota e compliqué ngai ba tension zo matanga ba minganga balobi ke entre ngana mwana tokoki kozwa risque tokoki kokende mpona ba tension wana mais motema nde nazalaki na wana mpo batela bandeno na tension na ntango nayaki na urgence motema ndenge ezalaki kaka likolo namoni mama mboyo na en ligne na WhatsApp na lobi te nga fona benga mambo oyo asambela pona ngai pona makambo na mona ngweza clair te ata sonaki ba nini ba rendez-vous na docteur na mona kaka docteur bien mo tension mati mo tension kiti eza ndeti na mona ngo clair te ngai ko benga mama mboyo na isi mama mboyo etada minanga mambo ya sininga mapitindele kombo na nga complet makambo na nga nyaso tanga sambe po nanga apre keketa bengi ngai apre keketa benga na epsi ke tension ba lobi siko ekomi save ekomi bien ba pesa nga kiti ekomi bien après wana na lobi Nzambe kaka nde nazali kosambela kaka Nzambe kotika nga te boye pasa kobota nde bandenga wana na ke batinga na chambre oyo bakushaka po na coucher bébé ko banda wana ba nini kol nanga swe bandi su kosala su manœuvre et matina 5 et kiti na 4 et matina 5 et kiti na 4 ti baby singa ba mindele baby singa école no fait comme matina 10 cm pour moi na poussa kole comme na 10 cm à partir ya 2h mais nazako sona mambo yo rusela nga ba prière bi ko bangelo ko telo ko izate okolonga okobota malamu ekoleka bien na yoka amen nazaka na mutema naka nazongi nazaka ndongo ko banga bilongo ko banga okopesa diable nzela nazaki ka bandeko nanga kubanga banga me ata kubangiza kimukie me kondi bandele zaki na kaka mbambo yo ndinga za kosenga pe yenga pe nazaka na sir kaka kena kubota malamu après tant sikoyo komi to akobota na weko na 2h du matin na bandi ko forcer ba minganga balobi ale pusa mwana bandi ko pusa mwana na bandi ko pusa mwana. Merci Montréal Katuchi Bangu na sima ya caméra. Vraiment merci na oyo yo to sala kati na mosala na yo
nasi bomoni bino moko ba témoignage o wana bomoni mama akozala mieux placé à ko expliquer biso ndenge nini nzambe azosalela ye azosali na ye tozomona ba guérison ezozala tikota wana tomoni mama azali concentré papa yone yolobaki bilakana yo kokokisango nazobondela yo Yahweh Yahweh oh papa yone yolobaki bilakana yo kokokisango nazobondela yo Alléluia. Éternel Dieu Tout-Puissant, Nzambe na recommandé émission lelo na saloboko na yo. Ma enyo sotoko solo la awa tikete molimo santu na yo a diriger biso pe akamba biso na kombo na Jésus Christ to bondeli bongo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nazasi et touché mitema na biso place tovandi na losambo o mama sali pe édifier biso. Mais que mingi peut bazuka guérison dans l'adoration aussi. À des fois, l'adoration aussi fait de miracles. Parce que abongi na lokum, abongi na masanjoli. Maman Siara boyo mbote na yo. Mbote papa Bokassa, mbote pina bande ko nyonso o bazolanda biso na ngonga oyo. Maman namoni nazo sentir onction mo boyezo bima pana onction ya makasi. Et moni lokoloza ozo mataka ngomba trop penzamba zo répondaka yo trop mama na ebité ndenge yo sambelelaka na koma omona ndenge mo na batu oya kala ba série ya kala ezaka ba Moïse ba Abraham même Jésus ezaka po sambela foka ngomba otikali na héritage wana na ebité. Merci beaucoup papa Bokassa. Ebele ya bato oyo ba to bondela biso nyonso tout. Mais ce qui est dimension ya prière te ato bandi ko bondela pona mutu pendant ata 100 ans to 5 ans 10 ans ozana mutu moko alandela ko ka ba prière mo mona changement na vie na yo te. Parce que même iso totali Jésus bande ko kende ko bondela mingi na ngomba abande ko kende ko sambela pembe na mai ebele ya bato to musu ba kolobande eni yesenga mbongo so sengi mbongo kaka sifa kende ngomba oui ngomba eza ba concentration mususu o eza kuna oyebike na kata ndaku bana bazali oyebike eza makambo so osala ta musu ba mama muto okoba peke oui mutaluka ngai te so mutaluka ngana zate momona kaka to za bana emike baza omona dérangement eza mama loba ina loba kazate mais siko na ngomba eza te ke muto kenda ngomba na sentiment non to kenda neti mama Siara mboyo na pesa exemple nga moko na kenda ngomba ndenge nzamba apesa nga directive donc il faut kende ko bondela bisika o yebi ke tangu nazo bondela awa bato banturenga molimo santo enturenga pe na kozo ba message ba directive ya mutu o na ke ko bondela pona problème na ye donc so na bondeli pona problème na yo nzambe wana salite na yebite. OK donc maman Siara mboyo wana ezaki kaka juste moi parenthèse de te toucher ki wana mais maman na likambo ezali ya ba témoignage oyo ezo salama mingi na bato oyo ezo salela ba prière maman to uti ko tala témoignage ndeko oyo auti ko oyo mwana oyo azaki déclarer déjà liwa oui ba déclarer qui est déjà ebembe donc asa kufaki na ye nzoto kaka ya pamba etikalaki nango esala kaka ezozela conclusion yo na ndako na losambo ye kuna na ndako na bango ba agitation communication wana ezaki na ndenge nini mama ko expliquer biso parce que biso tozaki na yo to kitaki na yo ensemble to moni pe témoignage ndenge famille mobimbe lobi bato ya quartier ya lopango balobi koko na ya lobi noko na ya lobi na kati na bango tozanga imo ya kotuna mituna po bato ebe babengi na nzela ya singa balobi to tuna mama Siara
bamituna oyo eza vraiment précieuse. Maman Sierra a éclairci biso. Communication nini oyo yazaka nango na Nzambe po esunga pe bandeko oyo bazotalaka yo oyo pe mingi bazo réclamer ke Maman Sierra zo yamba biso te na téléphone toza na besoin lisungi ya Nzambe na ye. Maman limbolela biso. Merci. Oyo ezalaki ndenge nini po akoma na place wana. Merci beaucoup Papa Bukasa, merci beaucoup pe na bandeko nyonso oyo bawalanda biso na ngonga oyo. Yango Nzambo abenga Maman Sierra Mboya Nzamba ba alliance. Tant tolobaka ke il faut ça l'alliance moko pour na famille na yo. Nzamba lobi ça l'alliance pour na libala na yo. Ça l'alliance pour na bana oyo boti. Mutu mususu omona yango na ozonga kana likamoko. Mutu mususu omona ka ndenge nini basala ba alliance parce que mama ya mwana wana azande ko so pe tozana prière ayaka toki to bondela rapport na ye. Asala alliance pour na bana na ye. Azaka so azana problème mama na moni likambo na abengi to bondeli. Nzambe pe aza mwana ona landela ke ba prière. OK. Alors tant déjà yo sali alliance na Nzambe muto alandela ka mabondeli to père spirituel na auto mama pasteur na yo prophétesse na yo. Tant qu'ils ont landelo ba prière ce que loko moko linge koma il faut déjà connecté. Il faut Nzambe wana il faut la kisaye. Que tale loko moko linge sa maboy. Au moment où ngana moi mama mwana kende matanga ngana ebete ka ke matanga. Makambo ya kutana na matanga na ebaite. Mais tant on a bandi ko bonde na sisi nde ponge yibinga muke na bandi ko mona bene na kati ya zamba. Bafandisi na se nzete na moni 3 personnes. O bakende kingi na zamba wana batiki bene na kati ya zamba. Et tant on a surtout qui na moni vision na bandi ko bondela. Mbala moko na bandi ko benga mama na epona pesa ye message. Oyo ba yebisi ba ekendenge na moni bene na kati ya zamba il faut to bondela. Ko benga na benge téléphone ezoleka te na ko benga ye ko yamba. Mama nde na zaboye na za na nzela na ngiku na benga yo bene ba yebisi nga il faut basala opération. Coïncidence. Ayebisinga bongo tonga ayebisinga bongo na yebise basala opération te kolinga te ba kende na hôpital basala opération maladie o nga na moni Nzamba talisinga eza opération te ko kende ndengo zokoma kuna soko komi somba mai benga ngai na prier pona mai wana tonga ayebisinga na tikali na kati pe mama na bande ko lela mama babe so pe mate bandi ko ngabi ko bangelo kote nga na royal lobby tozaki samedi tonga ayebisinga bongo na koti na ndako na bandi ko prier. Quand on a bandi ko prier na moni na vision ba bandi ko zonga donc tiezala ki ba kende na hôpital ba sala opération na docteur wana et si esprit wana o bandaki ko vivre na kati lupangu na ba docteur o bazala ki wana lati déjà docteur wana donc de bazong saki mona mai ndongo yoka ba oncle na ye oncle ne mususu pe ba bengi ba docteur wana zo pesa na téléphone boye na ba kisi boye bango pe bazo somba bazo tia na carton basombi yango tango bengi nga na bandi ko prier Nzamba recommandé nga na kende sika bena za na yebisaki bango ke na ya dimanche to komi 19h awa na zui transport na bi ero yo so na bina zo na zela chauffeur e zo ngata na kende na bimi na zui mama na ye ta bengi ezoleka sute pona yebiseke na zoya embouteillage batu ba yebi banzela na biso quartier ba Pascal ndenge za ramo embouteillage na zui moto memi ngai ti na Mikondo tant na komi na Mikondo kokota kanga nazokota na kuti mwana bene mama na ya komi donc tant mama na ya komi nga pe na komi mama na bango to bebeke na ya samedi te na ya dimanche tant na komi na kuti mwana lali na salon banoko batandami babongosi da cantine bazui basombele na vase basombele babiloko ya mike ndenge ezaka baki osala donc bakebe na kolala po basala opération tango na komi mama na bandi kolela monika azobi biso ba mama ozobokola bana yo moko komona mwana mukolo bongo et puis mwana ni liboso azaka na bana mibale to bandi ko prier tango na komi na esi bango boyelanga mai bake basombelinga mai na bandi ko prier po na mai na prier banoko bazaki na mama babi faut donc mwana azotelema te ben azobaluka batani bango nyonso bafandi na salon ka nde tofandaki bongo ben alali na se na komi wana da bandi ko prier ton na sisi ko prier na yebisi bango ben ezwa maimela
bene na kuti ye pio donc ndongo yokaka mutu vraiment ado esi akufi na okie malili na maboko na sinabisi mama na simba yozoka ende no nazoka e malili simbe na makolo nazoka e malili simbe na maboko nazoka e pio na bandiko preto na sali prière na pesi e maya milimo na bandotoka sur place wana koko na ye lobi mama opération ngo docteur alobi fo basala e kaka lelo ndenga za bongo okabi mama akufa te monde na ye awa na ye kozwa bene poso na lobi na fanda awa eza na bato ebele oyo mpe baza na poso na nga na prier mpo na bango eza na makambo ebele mutu mosusu bayelanga bato mosusu na ndako mona mutu akangami baye na ye bu na mutuka tobondeli mpe mutu alamuki tolekisi yango mpe na écran te tosilisi koprie nayebisi bango mama na bango alobi problème eza te mama bokene na bandi nayebisi baoncle abi nga na ke na bene bisika oyo batiaki ye aozonga mpe monika nde na ye kozwa ye lelo na oya otika ye parce que ntango nzambe arekomande yo kende kobondela mpo na mutu kende kodelivre mwana na ngai kende kobondela mpo na mutu oyo esi bakangi ye to mutu badeklare ye lokola kokufa komi mort ntango ozokende fo ozala na ekuti ya saint esprit ya d'esprit mosu elobeli yo mpe boye yo okanisi eza molimo ya nzambe me eza ya nzambe te namonaki deja so na bina tika bene wana mutu mosusu oyo osimba mutu na ye nayebi te bien sûr nzambe arekomande nga wana me mutu akotindika ye na kati ya libulu ya moto parce que ntango mutu abelaka basolution yeke ebele ata bayebi so ozwa masuba mele omela so bayebi so ozwa soko ozwi potopoto osangisi yango na mai otia yango bokobika osala yango alors na lokola nzambe arekomandaki nga naboyaki kotika ye kuna nafanda wana nalandela bene prière tia kobika nga nazongi epa na nga nazwa bene nalongola ye na lie oyo azalaki ya famille na bango donc bato balukaki basala ye mabe nalongola ye namema esika nga moko nazali ntango namemi ye na ndako tobandi kobondela nakuti papa Joël kuta azalaki te azalaki na ngomba ntango akiti ye mpe tokuti azoprie ba 22h nde tokomaki na ndako tobandi kobondela ye mpe bisika azalaki na ngomba abandi koprie mpo na biso mpo nabengaki ye papa na bimi nazokende mbangu bu na explike ntango aye tokotisi bene na chambre na bango ya chambre bainvité tobandi koprie mpo na ye donc soko otali toprie mpo na bene mwana oyo badeklaraki basala opération mwana oyo balobaki mwana azoko kotambola te nde nazwaki bene tito mati na ye moto ezaka nzambe mama na ye abengi lobi nango mama bolali nde nayebisi tolali sava tolali bien mwana wana aye na bandi kolandele bapriere pendant 3 jours donc 3e jour ekoki papa alobi fo tokende ngomba tomati ngomba na bene wana oyo babaki fo basala opération ntango tokiti nasengi na memi epa docteur basala échographie mpo bayeba nini don nga na ndima ekosala yango mpo tolakisa docteur wana na bandeko bazalaki bamonake mutu aza docteur ya badocteur nganga ya banganga c'est Jésus Christ de Nazareth donc bene toki o échographie basali ye bamoni malade ezali te nzambe wana abikisi bene lelo aza na bomoi ndenge omoni famille na ye batémoin nzambe abikisi bene me kasi mama Siaramboyo ntango yo olongoli ye kuna na bitumba ya famille na ye ntango ye na epai na yo bitumba yango esukaki kaka kuna to eyaki peti awa yo mpo sentir yango mpo bariske wana nazomona nzambe soki nzambe te mama omema na yo soki nzambe te eza pasi mpe eza mawa me lokola nzambe aza kati na biso ndiyango kaka nde naoti kolobaka ntango tobondelaka mpo na bato kolongola bene na kati ya famille na ye kozwa autorité ya famille kozwa autorité ya quartier ya famille ya papa pe ya mama oyo ezalaki ke bene akufa me nalongoli ye na ye awa batika ye ngai te babanda toujours kokombattre nga naza na mwana nga moko mobali awa muta liboma aye ti liboso ya lupangu na nga aye na babiloko ni atandi liboso ya lupangu mwana nga na ntango afongoli porte amoni muta liboma na deja na butu batakaki nga mpo tobanda kolala mpe tobanda kozwa bataki so namoni ataki mwana alamusi papa toprie moko oki fatigue papa biso olamuka telema obondela oyo eza ataki tolamuki tobandi kobondela na ntongo nango kaka ndenge tomonaki liboma ye komenase na butu esprit wana elati liboma wana eyeti awa
moi nanga chapa ka bimili banda bise mama longo libosa porte au télé libosa porte abandi ko finga moi nanga wana non kisko makele na porte na tuni nini ayesinga mama mutalibo mo baza zo finga na zo tonga abimi mutalibo mama moninga yoka papa bokbukasa mutaliboma ayebisi mama si aramboyo azebisa moi nanga na bisiko ke ko benga ye po asala nini ozola kisanga aloba nanga ozola kisanga pembe tozola kisanga kitoko siko baki ko benga opo ya ko sala nini ngana temi alobi na koti na kati ndaku na yote nazala balabala yo makambo zo mutaliboma makambo yo zo sala zo yebate zo kota makambo etali yote pona nini na bandi ko seka na bandi ko yebise na kombo na Yesu Christ de Nazareth na okonte na moi boye na yebise na okonte ti na 3 na okonte ti na 3 longwa awa na biloko na abandi ko finga nga ozola a détailler na bilamba na latina couleur nango et puis na robe na lataki 3 couleurs a détailler nyonso 3 couleurs abandi ko le makambo zo côté etali yo te abandi ko finga alors mutaliboma wana amemi biloko na olobe soute na temi na otaida na bandi ko prier na kati nanga na bandi ko prier amemi biloko na ye abandi ko kende zo lo bandela nzela donc nazongi na kumisi nzambe na bi merci papa po esi tolongi bitumba makambo tomonaki na butu yango pe batindi ye na moi donc tokutanaka na bitumba ebele oyo ezaki risque okotika famille na yo otiki bana na ondeka nazwaki bene bongo balandi biso pourtant tobanda de na nzela nzamba protégeaki biso mais torataki accident na nzela vraiment mama kolanda yo koyoka koloba soki nzambe te vraiment surtout basali na nzambe nyonso oyo lokola mama Siaramboyo lokola ba mama Odette Mukuna Ebende bomi pesaka corps et âme pona ba pate na nzambe o kutu tamsu balala kana bangwa bosani ko bondela bitumba ya vina ye mais bino bozo chama bolongo na bino na se o se privé même kolia bataille ebele o tamsu ya zo tonda na yeme muto yo zo bundela ba bitumba na nyonso zongela bino kasi mama Siaramboyo et lelo toye na plateau awa tomoni plateau eza accombré naza si bato ebele bozolanda biso bozomituna bacarton boye bafle donc toyebi te mama Siara surprise nini olingo kosala na biso parfois olingo obetisa bamusicien na kati ya plateau to yo moko olingo oyemba mpo namoni batieli biso mpe na micro netika yo moko ozoyemba et les instruments tout neuf eza nini osali biloko ya sika to ndenge nini mama na ngai. Merci beaucoup papa Bokbukasa merci pe na bandeko nyonso oyo bosalaki ba offrande na bino o bosalaki ba alliance na bino tant toloba ke sala alliance na nzambe tant toloba ke sala offrande to matangomba tant toloba ke il faut nzamba lobi faut somba groupe na kati église tant toloba ke nzamba lobi faut somba ba micro tant toloba ke nzamba lobi faut somba baffle tant toloba ke nzamba lobi faut somba clavier na biso o ezawana bakiti tant toloba sala offrande ya 50 chaises sala toza na besoin ya babiloko oyo ezake ya biso moko na kati église oleke tokende koluwe libanda po eloko mutu soko ozwi ekobeba mais soki yo osali ve na nzambe alliance oyo osali na nzambe ntango otinda mbongo mama Siarambo azwaka mbongo notaki okata nango balon te ntango yo osali alliance no na nzambe tobimisa mbongo oyo opesi ngakuna yesaka ngai bisoko amoni oza na mutu na Afrique tinda ye asomba groupe ya otikelanga kala mingi te nayebi ke okoka ndenge oyaka congé bobi ndenge nake bongo nake kokota retraite na kati église ndenge nake bongo nake kosala 5 jours 2 semaines na kati église ekozala lisusu te ntango mosu oye tokutana na bureau tokende groupe de prière tobondelaka place boye donc ekozala ke oye okoti na kati église obondeli nzambe selon bajour no oyo kosala na kati ya Afrique donc eza te toyaka na kokote ya to oye na réseaux sociaux mama Siaramboyo aza mosala internet aza non nzambe déjà apesi autorisation nango kala mingi te ekozala esu baémission ya boye te eyosama vraiment bomoni boye mpena na kati église tofilme mama Siaramboyo na kati église ya nzambe donc c'est un peu ça la service ya nzambe. Oui vraiment merci beaucoup maman to sepeli tomoni pe ba offrande ya bandeko oyo tant boyokaka mama alobaka asalaka appel de fonds na asalaka yango pamba te beaucoup plus ezalaka mpe kosunga baorphelin na baorpheline parce que oyebi ke mama azali na orphelinat oyo ke bana ebele
azwaka en charge o ngamona kene komona moko komona soki junior mwana wana lela fufuna madesu soka moni kaka mama madesu ye asengaka madesu donc tokomona tiasaka madesu mpona ye so bana bongo alia te akoyeba kutu te kaza orphelin ye pa na ye mama nde oelambi te opesi te donc bapel de fond wana ezalaka mpo esala mosala ya nzambe mpo esunga yango omoni lelo mama alakisi biso oyo babengi bapreuve à l'appui vraiment c'est bien maman tozala na question moko ya motuna moko vraiment tokosenga na yo olimbolela biso opesa biso biyano seke toko oyo nakoki koloba na bato surtout mingi bazotala oyo mpe balandaka yo bozali bana basi ebele oyo nzambe autilisaka mpe asalaka mosala na ye mpe ebele bayokaka oyo bino bolobaka mpe basalelaka yango mais toyebi te tomonaki mama prophétesse moko totalaki na nzela ya singa oyo nakosepela kotanga kombo na ye mama Jeannette mama prophétesse Jeannette oyo biso nyonso toyebi asalaka mosala na ye ya nzambe malamu nzambe vraiment utilisaka ye je me souviens une fois tozala na ye na boulevard du 30 juin na Gombe azokabola ba bible tozalaki na ye na kitabo magasin azosala mosala nzambe vraiment comme il se doit mais kasi ntango akendaki kotala ndeko na biso artiste Guy Mario paix à son âme avant papa na biso akota na Lilita ntango abelaki malade ekangaki ye makasi mama Jeannette akendaki komona ye abondelaki mpona ye kasi mama Jeannette alobaki eloko moko ezalaki très profond oyo bato tout sikoyo batalaki miso na bango likolo na ye babi bon badongolo miso mpe batiaki miso na bango babi bon makambo oyo alobi totala vraiment soki asalelaka nzambe ya solo mais nde balobaka kaka bile elobaka l'homme propose Dieu dispose mama alobaki soki papa akufi akozongela vie na ye ya kala mais tomoni papa akoleka mpe esu na TVT mais tomoni papa Guy Mario akufi mama mpe azoleka su na TVT seki azongeli vie na ye ya kala ndenge alobaki place wana mama okoki koloba nini comme conseil to kolobela biso bana na nzambe oyo tozotala yo oyo mpe tolandaka bino basali na nzambe ya bana basi okoki koloba nini mama na ngai amemi biso na bobungi to azongisi biso na trouble moko eza place wana. Ok, merci beaucoup papa Bob Bukasa, merci beaucoup pena balandi nyonso ya Sierra Mboyo TV partout dans le monde bozolanda biso nzamba pambola bino. Abonnez-vous massivement. Donc bo s'abonner massivement. Na kiyanke bo s'abonner. Nakoki ko répondre boye. Au moniteur nzamba recommandera mutu nzambe atindi yo alobi Sierra Mboyo na zongika na exemple muke ya ndeko na biso bene oya bandai kobela. Tango nzamba tindi yo lobi Sierra Mboyo na tindi yo okende ko bondela pona bene ndenge ndeko na biso prophétesse Jeannette ndenga kendeke pa pasteur Guy Mario soki nga nazalaki ye oke ko bondela pona ne recommandation nzambe ne mutatinda ki lokola nzambe mutango aketango soko tali video lobi ke nzambe olzelaki ngonga oyo ekoka bongo yebisa ngai na kende naya ko bonde do seka zalaki recommandé nzambe ndatindaki lokola nzambe nde mutu atindi ye eloko ya kokai ko sala eza afanda wana alandela pasteur Guy Mario ba prière ti mukolo pasteur Guy Mario yakobika nde prophétesse Jeannette azongi na ndaku na ye ou azwa pasteur na biso papa Guy Mario azwa ye amema ye na ndaku na ye to pe na église na ye to esika o yazali pourquoi na lobi bongo parce que tango muto yo ke obondela pona mutu makambo etikala ko salema wana na sima na yo yebite soki tango muto abelaka nzamba tindi recommander ke ndeko bondela pona mutu wana il faut la sur place pour landela ye prière oyeba ke bato baye bato tango yo prier pona yo okay bato baye na sima na yo tango yo ke oyebi bato wana te tango mutazala na pasi misusu bakoya po batindike na kati ya libulu misusu bakoya po balongola ye na kati ya libulu wana avant na mona prophétesse Jeannette akekuna tango na yoki pasteur Guy Mario azobela te to mona kana ba réseaux sociaux na lali na butu na vision nazomona pasteur Guy Mario azokende nzele ezalaki mibale mais apesi mkonga leki nga bandi kokende
kokende déjà oyo bande kokenda moni nzela ezalaki moko ezalaki na gauche moko ezalaki na droite mais ye bandi kokenda komi déjà musika dans la vision on a monaki selon nga musala nzambe nzambe recommande alakisaki eloko moko ke amina ye akoko vivre lisu te c'est que nzambe déjà azui molimo na ye donc tant on a moni prophète Jeannette akeko bondela na komisi nzambe na bi bon tant musuko mona nga na monaki nzambe recommande ye akende ko bondela po azongisa parce que aza musali na ye donc tant toloba makambo il faut to yebaka Oyo oye ta musa kendeki na ndenge mabeta ke ko bonda ndenge nzamba recommandé mais bato bayaki wana est-ce que batindika ke na libulu to ba épargner ke na mabe to lokola prophète Jeannette alobaki bongo bakotisi pasteur Guy Mario na kati libulu et message musu mama se rambo ya linga pesa na baba na nzambe nyonso o besoin na biso na ngonga oyo to komi déjà na fin de l'année classe ezo banda bo pona ba orphelin yo ndeko lingi ko sunga orphelin na biki sunga orphelin na kaye sunga orphelin de merci pe na bandeko nyonso mama Ani Umba na Paris oyo sunga ki ba orphelin na carton a bilamba merci nzamba pambola yo pe ndeko ozolanda ngai olinga ko sunga ba orphelin bana bazana ba difficulté ebele otozana ngo ezosenga lisungi na yo soki osungi biso na biki kaye crayon. Donc moi ba sapato tindeli bana carton et ko sunga bana nzambe akopambola o makasi donc rentrée scolaire et bandi ko tala rate mwana yo moko bana wana ba orphelin baza pe na besoin batanga bana wana ba orphelin baza pe na besoin balia ndenge bana no baliaka bana wana ya ba orphelin baza na besoin balata ndenge pe ka ko latira bana yo nayebi ke osela rabato ebele bolamu me bato basunga yo te place ko sala bolamu eza ba orphelin eza ba veya eza bato bazana ba difficulté na ba hôpital bato bakangami ndenge la mama se ramboyo asungaka na fondation na ye mobimba soki bosungi biso nzambe pe akopambola yo nzambe pe akokanisela yo na bandeko nyonso bozo sala effort pona kolukela ba orphelin esika ya kofanda nzamba pambola bino na kombo na Yesu merci beaucoup vraiment mama na maloba na yo na kangi moi sous question mona kati na batu oyo bozalaka soki bobelisi mutu bozumbala moko bo exploser na réseaux sociaux pour na koluka lisungi est-ce que maman nanga eza vraiment solution parce que mutu azobela ezosenga entretien na ye ezala spirituel physique moral financière donc même traitement na ye eza pe eloko bomba mais biso tokoma so mutu azobela surtout biso ba artiste tokomi so lokola échantillon ya kolukela mbongo. Oh, tant que je suis au Mbongwana, bateau tout bazoya wana. Tout le monde peut passer dans un mais ça la pamba biso moto zomi pour ma sans le savoir. Maman si avandi na yo mi si maman line vimbi o tient na Facebook o tient na statut o tient na story o mo luka lisungi bando kipe ba mona raté baye na ba mbongo lisungi wana kokene nyoso yangwana. Moi dit que maman c'est comme si biso moto zomi lukela. Toujours s'avancer vers la mort, ko exploser ba vie na biso. Pendant que je suis là sur Facebook, sur les réseaux sociaux. Hein, maman Nangai? Merci beaucoup, papa Bobo Kassa. Au moniteur, on a le awa. Son esprit a bisanga et le komoko. Donc, tant que papa pasteur Guy Mario abandai kobela, ils ont battu pe o bayaki pona rosungae. Donc, batouana, ils ont pona prophète Jeannette ité. Prophète Jeannette a salaki recommandation ndenge nzamba tindaki yake mais batu o bayaki pona kosunga ye nde bayaki kozwa esprit na ye donc ezalaki eloko moko o esalamaki o ezalaki donc pour muta comprendre yango il faut ça na miso ya molimo nde a comprendre nde ko boya mutu musoko ya kosunga oui eza mabete mutu musoko yango bana nga ebele o bazana poto na bonde la rapona bango ata aboti bataka bana bango na ba profil te ata za na problème o ata zobela même na ba photo na bango bakomaka makambo nzambe batie yango na ba profil na bango yo installaka vie na yo na ba Facebook na ba statut na ba WhatsApp lelo okangi photo mardi o poster na statut est-ce ba photo oyo tsaka na Facebook ba photo oyo postaka na WhatsApp tangu batu ba monaka yango yo mona ke na osa ba mona ngo kangi photo na mutuka otie na statut na yo poster est-ce que ebi comment bitumba oyo olukaka na vie na yo na makambo yo salaka donc eza pe na bato bayaki misu baye na lisungi ba comprendre que son na kiekuna na ozoyer ko sunga mutu eza mabete eza pe na bato ebelo bazo sunga biso to yebi bango te
ofandi mutabengi mama serambo na tindeli $500 mama serambo na tindeli mbongo osala boy donc muta kabeli oyebi te metango muta zo sunga il faut so temps ya ko prier oyeba directive mutu wana ko sunga zo sunga eza pona nini est-ce que nzambe muta tindi vraiment bandeko balandi nasi bo comprendre niveau ndenge nini mama Siaramboyo a expliqué biso ndenge nini tokoki ko vivre na bomoi na biso et surtout biso bato tozalaka likambo mukie oswani na mwasi na yo na Facebook na WhatsApp ozala problème moko ya famille ozwi mwa bouton osali accident moko boye ya yo moko na ndenge moko boye na moto bitambo atamboa na okokita komata oh j'ai fait l'accident pas likolo ntango evimba ekomba kata ekoki problème ya famille osexplosaki bandoki ya bato bavandaki na bango baye kokota kati na yo mais kasi soko olingi ozwa badirective ya malamu balandela ona ba prière lolenge elongo bani n'hésitez pas d'appeler dans cet numéro oyomona wana sur le bas de votre écran numéro ya maman Siaramboyo yango wana et soki po omoni ke ne na l'émission vraiment non je suis devenu fanatique ya chaîne oyo n'hésitez pas de vous abonner massivement au cliquer quand eloko wana ya rouge et même on a la cloche de notification pour chaque fois que vous avez une vidéo vous allez notifier que vidéo est côté Siaramboyo TV est la chaîne oyo est la générale là est la généraliste c'est que je peux dire et la chaîne mo est la limite ce qui paye au monique au lingo ça na biso émission au bengi ngai na joueur na sali na lina sasa makambo ngai minene ndeti Cedric Bakambo azala ba asbel na azala ba nine minene ba chancel mbemba bazo sala makambo na bongo minene balingi pe Siaramboyo ezwa ba image wana elexa na TV nous sommes dispo olingi po ba nolexa ba publicité na yo Siaramboyo TV toza disponible olingi to tia yo lokola sponsor na biso ya ba émission na biso elekaka na Siaramboyo TV to tie logo na yo wana kombo na okingani to tie boye la papa na biso Sonia alingi pe comme partenaire officiel ya Bob Bukasa to kobandu bwaka yo mais Siaramboyo TV est la chaîne ya guérison chaîne moko prophétique et ça makambo ebele yango na ina bisabino comme évangile ebandaka na ebandeli pe ekomaka na suka émission na bino ebandaki pe ekomi na suka na yango ezalaki ya bino Bob Bukasa liboso ya caméra sima ya caméra esimbamaki na Montréal Katuchi Bangu ye mutasimbi makambo ebele et pourquoi pas les boss héros dans l'ombre ye alingaka mingi totanga kombo te bokoyebaka ye kaka mokolo ezali kala mingi te Siaramboyo TV tozobandela bino sikoyo ba filme ya makasi pe ba gag oyo bolingaka bobosana te nalakaki bino bientôt là on va consommer avec vous l'histoire de maman Siaramboyo comment est-ce que nzamba etilza ti lelo akoma prophétesse na ndenge akoma medium ebandaki ndenge nini ekosuka ndenge nini donc lokola abeta ba histoire wana na ba chaîne ebele botala tala ba chaîne mususu pe bakata awa bozongo de premier épisode tina suka kino lelo oyo n'hésitez pas de vous abonner massivement Siaramboyo TV et sepeli na yo okotimba